Voilà, voilà, fidèle internaute réel, plaisir de nous retrouver encore aujourd'hui à travers ce grand magazine QX et à travers votre site préféré 3W EHP Media. EHP Media, vraiment, vraiment, merci fidèle internaute. Merci, merci, merci. Moi, c'est votre humble serviteur, Marchevêque Medi, autrement dit, Dizamatch. Et pourquoi pas remercier de Miengo, oh, il y a la prise de vie, ce c'est grâce na ye. Vraiment fidèle internaute, qui tout seul descendre. Kati na siège ya Cultura PV ya président Esclave Wazekwa, esika oyo arepetaka vraiment na kati ya Ngerengere, toza kosolola na chef d'orchestre na ye na kombo ya Eclipse Mososo. Vraiment merci Eclipse Mososo. Bonjour papa. Ouais, bonjour mon frère. Vraiment nazalaka na respect ya bainternaute oyo baolanda biso, badispose batemps na bango mpona biso. Moi mo gentil affaire bango ekosala bien makasi. Te, bon, apesi moko bambota trop, donc sa bango biso oza te kwa, tozala mpo bango bazali, donc et puis toza wana toujours mpona kosepesa bango. Vraiment ba big up na bango. Merci, boni, merci beaucoup. Tokoki koyeba boni sango ya mouvement? Mouvement eza ndenge tant que tokosola na chef d'orchestre, mouvement eza ndenge? C'est mouvement kitoko, pepele, donc tranquille, donc toza na so à l'aise, tokomela baaffaire na biso, donc makambo nyonso ya pepele, kitoko. Bon, juste nakoloba Eclipse, bato bayebi déjà Eclipse abinisaka, abinisi, mais tokoloba bavérité, baréalité mosusu. Eclipse bacri asala sala sala sala, mais cette fois tangaki kosala fimbu, oyebi niveau fimbu, niveau ekeleli, nayebi te soki jusqu'à présent ozokanisa nini oyo okoki kosala au-delà ya fimbu. Est ce que oza capable ya kosala eloko mosusu au-delà ya fimbu? Ah, biso toza bato oyo Nzambe atosala lelo na ntongo. Bon, bozala no presse te, bozala kaka prêt neti obala verbe, bobanga na bino te. Na binisaka ja mokili ti fimbu eza kaka bijou moko nazwaki na bakisi na kati ya collection ya bijou nazala nango déjà. Bozela Debout Africain ezoya, boyoka banzeli na kei, et puis bozela bwa mabe ezoya, babiloko Nzambe atindeli nga mikolo na WhatsApp e télécharge, boyoka yango. Donc bozala no calme, oyo Yesu ti Yesu ya baanimateur. Donc boyoka, boyoka babiloko mona na mikolo, bocomprendre dege nini tokende. Donc bozala no posé, donc bobanga te. Moto abinisa mboka yoyo, moto asali cri oyo epesi lelo Congolais nyonso mpasi, aza partout dans les bonnes valeurs yeyo. Donc bozala desi, naza so na eloko mosusu ezoya oyo eza likolo ya fimbu. Mayeke fimbu etikali, etikali na histoire libela ti mokili ekufa, parce que ekotisi na baFIFA, hymne national ya football. Nous omonaki Sadiki Bakambo atobala invité ya Mesikukia na mariage na ye, babini fimbu na mairie. Donc voilà, donc mais biloko ya danger ezoya, donc trop bozwa. Ceux qui ne dansent pas, ceux qui ne bougent pas sont les inaptes. Boyoka babilo Nzambe. Merci vraiment, mais nayebi te rage oyo fimbu esali, est ce que ozatandaka pena bozala front, yebisa biso vérité, est ce que revenu ya fimbu osatandaka na yango? Bon, eza kaka cri tosalaki, nasalaki, mais nayebaki ebinisa nango bato, parce que déjà avant tokota studio na baconcert tia bato bazala babina yango. Après ampleur oyo ekomi nango lelo wana, na blague apa, na satandani nango te. Ekomaki même bastar misusu ya minene ya international ya bafrançais bango interpréter na baconcert na bango. Donc elakisi eza eloko moko ekoti mpena na efandi ntina bachaîne ya minene ya basport, babeIN Sport, bamotya bagénérique na bango, omona ekomoleka ntina bachaîne ya mindele. Donc eza eloko moko boye na satandani, na satandani te ekokoma na niveau wana, mais yaka bagrâce Nzambe atie po abike garçon abwaka babêtises te, ifo na matisa ya mata ntina niveau ya likolo. Lobi omoli Nzambe atomoli nga lelo ntina niveau ya likolo. Donc nayebi nanga te ti Kongo ekufa so cri neti fimbu esalama susu. Donc ma trop. De la part ya leader na yo, na oyo nyonso fimbu esali, nini oyo omona mpena ya important oyo ayebisa yo à propos ya cri wana? Te, ayesangaka petit na ngai, yo osila lelo te. Elo ayebisanga yango wana, sa petit uno oza bosilaka lelo te, likambo ayebisangaka yango wana. Mais lelo oyo Eclipse, toloba fimbu niveau ebinisi, tomona baanimateur ebele asali cri ebinisi mpe, mais alati mo lolendo, abike ye capitaine ya baanimateur, alobi ye boye, ye boye, ye boye. Yo na niveau oyo fimbu ememisi yo wana, oyo eke na yo wana, nini oyo yo moko omonaka oza différent par rapport ya baninga? Te, nga naza nanga simple être humain, naza nanga mwa mosala bacongolais nyonso. Nazaka atalaku animateur, mosala na kobwaka, kobwaka bacri, kobinisa bato. Kina boye naleki bato nyonso na kobwaka, nga nde danger, nga nde boboye. Mike, naza nga Yesu ya baanimateur, mpo Yesu nanga eza parce que naza le seul animateur oyo naobwaka bétise te. Donc naosauve image ya animation congolaise, ndenge Yesu andima kufa mpo na biso, mpo na masumu na biso. Yango babenganga Yesu. Mais mpo na olobaki oyo ngai Oyebaka déjà ke Nzambe mpe azalaka. Bon. Nzambe baanimateur. Nayebi te. Bon, yo mutu Yo, ntango yo olobi Yesu, Nzambe ya baanimateur, oyebi ke azalaka déjà. Bon, so aza na ye, akozala ne même biso nde tofa na mokili boye. Oyo azodela na yo. Kozala Nzambe eza yango grave te, mpo même so otali na mokili oyo, biso nyonso, so otali na Bible, kobanda na Genèse na Apocalypse, Nouveau Testament na Ancien Testament, Nzambe amona te. Mais bamona baJob, baJacob, baMoïse kabola mai na katikati, baNoé basala. Même oyebi nzembo na Nzambe na bino oyo babenga Nzambe na Yo mam na expliqué oti baNoé bakabola, basala babwatu, baMoïse bakabola bamai, Jésus Christ bato bayebi mamu asala bikamwa, amonisa baaveugle, atamisa bakoka, ti akufa mpona masumu na biso. Donc bango nde baacteur principal. Neti Yesu, véritable acteur principal ya Bible. Nzambe aza kaka personnage mo imaginaire mpona miti. Soki otali même na baéglise, batiaka photo ya Nzambe te, batiaka photo ya Yesu, parce que eza motu oyo avandani na biso na mabele boye. Donc Yesu mutu asolo biso bato. Donc Nzambe akozala nde, mais Nzambe aza personnage mo imaginaire, comprendre? Donc non. Nayebi te, est ce que lelo Eclipse, na carrière oyo osali, na bacri oyo osali, ezobinisa mokili boye, tokoloba Kongo te, mais ezobinisa mokili boye, est ce que okozala mpe d'accord ke bapesi yo brassard, ke olata brassard Eclipse mpe bapesi ye brassard? Bajoueur epa nanga ekosala te. Déjà na brassard eza na mambo bajoueur, ya mambo bajoueur babetaka, omona bacapitaine, biloko mwa bongo eza. Mpe baanimateur mpe balata babrassard. C'est même musique sikoyo, football te wana. Ta mosusu eza kaka badélire moko boye, eza sentiment ya motu moko boye ayango osala makambo mpo ata mosusu bapeti na ye oyo baadoraka ye, oyo bakumisaka ye, bapeti na ye oyo balandaka cachet na style na ye. Comprendre nga? Na animateur monene na kati ya Congo oyo, ya kati ya RDC oyo nabinisaka mokili, et puis na kosala valeur ya Congo na monde entier. Parce que outa neti wapi yango oyemba moka boye, biso brassard. Soki brassard mpona sango neti nini? Mpo brassard yango olakisanga kobwaka o to olakisanga kobinisa mokili to olakisanga kosala bacri. Donc wana eza bajeu moko boye, eza na bato nango basala yango. Biso ya bato moko boye, jamais moto akoyanga baloyenge boye. Nga na moto oyo déjà na mwana ya Juno Mbafu. Donc omoi na Congo mobimba, tozala na Congo mobimba, baanimateur tout oyo presque, à part baanimateur babeta pa fe nanga Juno Mbafu oyo na miti oyo bazobeta na Delta Force kuna, mais nga na parmi baanimateur oyo Juno Mbafu azwa ntango asali orchestre na ye, navandi na babwaka mpasi moko na babar, ezalaka baorchestre mike na babar. Juno Mbafu ya bu ata petit Juno Mbafu azwa ngai, nakota na orchestre na ye sans test, sans niwe. Petit oyo nazwi yo mbala moko, mbala moko na travail na vient, tobwaka na ye na album. Album eza te kotie, tobwaka nde na disque Tonnerre de Brest. Oyoka mpe Juno Mafolo baka simba moto, ningisa motema, sakadaka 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 te, leki banga mokolo nga mamo na ye kisaluki mbote ke ukubadilange ibune ya solo ibune mame. Ah, kisaluki mbote maison masia moko na, na grand prêtre Juno Mbafu. Siko outa neti wapongo explique, explique neti eloko nini. Donc tutu Kaluchu number one, le seul idole na ngai oyo vieux nayebaka eyemba na ndimaka evia na moto apesanga basentiment, baplaisir ebele. Le seul idole, ntango oloba le seul idole na yo, donc c'est-à-dire aza idole na yo. Ah, mais nayesi mamba so bona boma po ani ebona. Oyo aza concurrent na ye, oyo ase comparaka na ye? Te, Kaluchu na concurrent te. Bila ase comparaka na na Kaluchu. Ta biloko oloba. Ye moko ase comparaka ye na Kaluchu. Te, totika mamba polémique ezanga ntina. Ko mokili mo meyebiki na miso, biso tout toza bakalujiste, mpo tozali na style ya baekokota bafie na biso, badudu, banono, bafie na biso, bajuno Mbafu. Apres Kaluji, ntango aobima na Wenge ye, tongoli mambwe eloka peme euti mete yo, biso nyonso totravaille. Donc nayebi nanga te, eza biso nyonso. Selo alobaka époque wana eza epa Dikerol, azobwaka déjà. Selo Maike azobwaka na époque wana, mais sikoyo ye ezobwaka no, mais azobwaka, ozobwaka no pa Dikerol, mais kocompare Dikerol na Wenge te. Sera ta sikoyo na Wenge, sikoyo animation moto apesa bajeune tout palpite, biso tu tolanda, biso nyonso oyo baanimateur tu totangatanga bakombo wana tu babele, biso tututu tolanda ya so Kaluchu. Moto awanga nanga asana ya te, parce que ye nde moto abandaki makambo wana, aye na style tokomobwakela lelo animation chante ya bilengi, baniance. Voilà, donc c'est un vieux, il faut féliciter. C'est-à-dire que, c'est-à-dire, une réalité des choses, tokosa comparaison te ya Bill na Kaluji. Te, ah, osa on neti ndeni Kaluji ana vie na biso, epesa na grand, asala trop. Donc makambo mosusu eza koma moloba kuta eza mokili yango oyebi. Bill, c'est un bon animateur, atravaille kitoko, abwakaka bien, asala bapreuve oyo moto akowanga te na Congo, asala mambo ebele ya danger. Mais kocompare te ke ye mwa ti okompare so ta mosusu Eclipse na Juno Mafu, ube okompare Bill na nani. Boso so otangi kaka baBill bana bo ba CNN, ba CNN oyo, CNN mpe animateur ya monene, CNN animateur abeta minute oyo aza na bamiki, mais CNN mpe abougeaki na sa mpe basérie na osanti ke ye mpe kaka baligne ne. Donc musique déjà, faut koyeba étape nini kocompare bato. Ozoyeba ke lelo baanimateur oyo mpe baza na nsima na bino, oyo peut-être mpe boevola mo bozala na mo bagroupe moko, bakoma kosigne bino lelo. Entre yo tentala otanga Bill, lelo toomti omona ngwaku ngwaku otie kuta na Bercy awa, ngwakulu ngwakulu oyo baleki bayi na nsima bakomi mpe kosigne bino. Wana eza babuzoba mamutu oyo bango neti bakaluji wana, bato mo boye okokompare na motu te. Baza neti ntango Kaluji abwaka neti nga mososo, naza mwa chance ntango bakaluji babwaka deya na BCBG. Wenge kabwani, babili bake kuna na basele oyo na maison mère. Kaluji atikali kotuna na BCBG na bagentamisi. Nga naza animateur na kobima, donc moni baanimateur tout babwaka lelo, tout bango tout bazalaka te seri wana. Mais ngai nazwa chance osanti ke Kaluji abwaka na BCBG, Bill na Selo babwaka na maison. Mais nga mpe mososo deja bato bayokanga dia makoke bakobanga monganganga yo Eclipse olera nsima bakutika ye nzotama nzotama ye nzoto ye. Donc ya bajete baseri na baanimateur tout oyo otanga na bakoma bango nyonso bazalaka te, bazoexiste te. Ta mosusu baotanga banchik, baotala biso na batv, topesa bango goût ya musique, baotala bakaluji, baBill. Lelo mpe bango boya bino na niveau osakana. Eza folie de grandeur. Olingi tata mosusu osala buzz, bamonoka bango mosusu baloba na TV. Ta mosusu yo oloba mamumu na TV, omata mosusu bato baotala yo so ndeni. Mais oke bato baotala yo, mais kasi baota obeta mosusu baoseka yo te, omata mosusu zoba. Comprend oyo commence vite kolia boye. Donc oyo mokili yebi kino moto nde aza baleki, moto asala bapreuve ebele na mboka koleka moto oyo aleki na mambo ebele, aleki na l'art, aleki na stabilité, aleki na mamutu. Mais yo oleki na batv na bamokate no bayeba noi wana, oboya moto na loyenge. Bato baotala, bamoni aventure, bamoni danene tintin na musique. Olobanga ta papa chéri, il faut savoir respecter les gars qui ont vécu. Bato babanda mosala avant yo, oyaka ne ya bapreuve na obonga nde bacri na biso leo fimbu, oloba écrit na ngai fimbu deux fois te mokili mobimba. Mais yo bando boya bato yango ya succès te. Yango moni ke mingi mi mpe bakokatana maboyeka. Premier album cri moko par hasard esalaka te simba. Deuxième album mamodi yu azindi ese oyoka su bango bato baboya bamicro na batv, bato baka na baimpolitesse wana. Mais bango basala misu, basala bongo mwa stratégie na bango mpona mwa base na bango. Nazoba yango wana te. Sikoyo tema eza faiblesse, eza faiblesse, mosala ya te. Mais bafundaka, bakisako babi, bamona oza trop mou, trop timide, onde olobelaka, osala biloko ya danger, mais ondire mutu omibimisaka danger wana te. Yo so mona Yesu to asali bamiracle naye, après ata amonisi aveugle, ake noganga bomoni ngai na danger, namonisi aveugle. Moi trop timide. Wana eza buzoba. L'œuvre parle, les œuvres parlent à ma place. Ngai na temps ata ochange makeli na sang le temps, bato baobina ngai na film, ngai nazo raisonner so makambo mosusu nakosala, comprend mokili. Baotya manga, baobinisa te, baotya manga, baobinisa te sikoyo. Nanga na toyebi ke toyebi ke ba baaventurier te. Ngai na ota tota to bango ntango ngai na tota bato ata baaventurier oyo oloba eza te. Soso oloba trop no convaincre bato te. Oyo bape to bato baotala me bamona zoba, ta zoba totana buzoba eti na suka eya bongo. Koloba trop be kotia bamakeyele trop eza yango te, koyeba te. Yo ntango ozoba kasi bato bazoyoka, bato bamona mpe oza aventure, bamona bassesse, niveau intellectuel eza te. Comprend biso toza na temps sama makeyele ezanga tia te biso boulot. Donc déjà na saboki deya fimbu sikoyo na oloba so nini, na ganga ya nini? Parce que bato so otali deya match ya Léopard tobetaka awa, bakamwa ntongo mwa deya fimbu moni mamu ah mososo. Okeki na poto, moni ba MHD na concert, akati concert natie fimbu, oza interprété nga mososo. Animateur nini yango na Congo oyo neti ata 50 Cent asa interprété? Mais ba MHD baa bastar minene, double disque de platine, mais azo interprété nga ndule. Sikoyo nasala nini? Na mibamba na se to nini oyo ozobénéficie na biloko wana nyonso? Te, wana eza baœuvre te, eza œuvre déjà. Ntango eza baœuvre d'esprit oyo osali, quand même il faut. Déjà nasi natiki, déjà natiki déjà trace na mokili. Donc nde eza boye, avenir nanga eza déjà bien tracé, parce que partout na olekaka, moto asala fimbu yana. Donc na mi tracé déjà chemin moko ya bien mpo na vie nanga mobimba bi mpo na bana nanga. Wana eza baœuvre oyo yango nde vie nanga mobimba na bana na ngai, makambo tutututu baœuvre wana yango nde motu esalaka nazala motu ti. Eclipse, nga soki natuni yango te, ezala mabe mingi. Sango se epanzanaki poto mobimba, poto eyebi déjà moko ya baanimateur na bino, Nono Shaka, azomona lisusu te. Akoma aveugle, epanza na internet, soyebi vitesse internet ndenge ezaleli ke non, moko ya baanimateur na bino akoma aveugle, amonaka susu te. Nono Chaka, tolingi toyeba lelo oyo position na ye eza ndenge nini, tant toza na yo etant que yo chef d'orchestre, chef na ye. Te, masa nasi nalobele makambo déjà na Télé 50 et puis na baémission mosusu. Masa, c'est vraiment ndenge mabe te. Masa amona te, asouffrir, abelaki bele, mais biso mpe orchestre tozali charge na ndenge na biso mpe kaka ndenge ezalaka. Mais miniti oyo, à mon information, nayebi mpasi azalaki liboso na église yango, balongoli ye, bakende na église mosusu, baolandaka traitement, parce que biso okendani na ndenge ya hôpital, batraite makambo nyonso pepele, atraite makambo nyonso pepele, eka nango kitoko. Bamisato bayebi, bagile samba bayebi masolo yango. Donc Au juste, c'est quoi alors? Parce que avant to biso tokendaki, tokaki ke non, ezoyebana te, bandaki meme kaka na baeglise, kaka ndenge bandaki kozala wana. Mais au juste, c'est quoi? Ntango bino bobi ke non, azalaki na baeglise avant, bomemi na hôpital, azongi so na baeglise, au juste, c'est quoi? Est ce que eza réalité? Nga no toyeba te, toyabata moki emoni kaka na miniti oyo bato bainterprete kaka. Outi hôpital, bokozala nazo expliquer yo te. Ezaki bato na miniti oyo bato balobaka ke oh non, orchestre moto esali ye bon, parce que même baeglise mosusu mpasi bazala kokende ya mike mike, ezanga ntina. Omaka so batuni yo, osala nini? O na musicien. Ah, baninga na bamusicien basali yo bon. Donc sans vérifier même l'info, comprend. Donc biso na charge tozwaki, tokendaki charge na biso tozwaki en tant que so misa abeli, tokendaki na hôpital na quartier 3, baza epa ophtalmologue moko boye, docteur Roger, aza spécialiste ya makambo ya miso. Batraita mpe masa makambo tout, résultat mpe final, asisi batraitement tout. Médecin fi, ah, nini na traité boye, c'est bon, pepele. Tension miso nyonso ezalaki komata, ma ekiti. Mais ndenge omona te boye, eza makambo ya médecine te, komi makambo mosusu, faut luka na ndenge ya spiritualité, tu vois. Ekomi ke biso tokende chez bango mpo tozwa, tokende mpo baprophète, bapasteur oyo toyebi bango makasi, tobengai bango mpe na ye na telefone, tocontacte bapasteur. Ok, boya na ye. Ekomi lobi, tobenga mpo tokende ozwa ye, babi non te, botika noko na bango, babi ye moko ayi mpasi nde okende na ye. Biso totiki na biso, parce que famille toyebi bongo depuis totika masa mpe ti lelo na amoni te. Mais bato informé nga déjà que déjà mpasi azalaki tellement, solution malamu ezwama te, bakende sikoyo place moko ya bien. Nasi mpasi sikoyo aza na minute oyo, Nzambe asunga, aza guérison. Biso suye na biso eza masa mona. Omoni, boza suki akozongela mino ntango ezobima keno basali ye bongo na orchestre, est boza suki akozongela mino na orchestre? Ye mo mpe nde aza nono Chaka, mpasi azali ye mo ayebi conscience nyonso esali na so, ayebi na nde tovivaka na ye, na oyo tosala na ye, bamboka nyonso totambola na ye, bapoto, bapartout, tosala makambo ebele, parce que aza masi oyo tozobwakaka na ye. Soki même na film, ye moto abanda film Makuta Didi ye. Donc tosali makambo ebele na vie. Ye mo ayebi ezalaki non te, biloko ekouta na orchestre te, parce que aza famille ya famille baza. Ezotraite, ezolobela, eza mambo ya spiritualité. En plus, ntango ba spiritualité bazokondana, bato bie balobaka, babi ke non, monde na bino ya musique eza monde ya fétiche oyo balobaka. Bo osi kisi yaka na musique te, kisi ya partout. Ah, bato kutu bateka kutu na wenze kaka mpasi mo bateka makala oyo bu baboke moninga mbasi. Babiloko no mposaka nango nde obinisaka wana, ezalaka pamba te. Otrafaka babiloko na yo ndenge ebima. Bosiko biloko mpo obinisa bato, esiko fosala motu fo wana ekomama article yango ekomama wapi? Yango wana baleçon ndi makeyela balabala kobinisa ya makambo mosusu. Kobinisa ezosala cri, bato babini. Soki eza cri eza bien te, bato babini na bango te. Kompa ya rapport te. Bosiko oboma motu miso sikoyo mpona koboma motu miso, yango te esaki bato babina moto ya na sens te. Donc wana eza baleçon ndi bamakeyeli mwa ya balabala, tokipa yango te, tosomesana yango, babi kaka eso elo mo eli. Quand même, soki bino quand même ta boki keno babi orchestre mpe sali. Biso esui biso te, parce que toyebi na so vérité, toyebi ke eza biso te. Biso vérité. Ben oui. Vérité, vérité kozani. Il faut obi bayebi vérité. Parce que toa bato a musicien so biso, biso toa bato tokende ati mpo achaka, tosoa na ye, tosoa na bapeti na ye, mamutu même bana nji na mito bayebi vérité nyonso. Na mpasi makambo euteli nga mwana aloba na TVA te. Donc na mpasi makambo euteli, na mpasi bato bandi yango. Bazokondani bino, babi mpo bosundoli. Te, biso tosundoli te. Biso tozala na masa, tozala na ye masa kutu nde azala na ye. Soki tomema ye na hôpital, totraita ye, ekomi tokende nde mpasi azwa epa pa basali na Nzambe, famille ne boyebi ke totika bayebi mpasi bakende. Siko biso tosani, biso toza famille biologique na ye te, biso toza deuxième famille ne musicale. Biso ne toza na relation kaka ya musique, un point trait. Mais aza na noko, tata mwasi, mama, bapetit frère, petite sœur, bango toza na famille. Quand la famille décide, biso toza na eloko basala te, tu vois. Donc totala bango kaka, bango bayebi. Même tokomi même na niveau ya kosala, totya mbongo mpo tomeme poto, mais sekoki alinga tya mbongo mpo ameme poto. Abengi, tobengi grand frère na bango mata part, ifale tosola, mais abeki non, bozela ngai non, ya kini tosola. Depuis tofanda ye so ayaki kini, mais sekuki aza ne mpo atya mbongo nge mpo chaka akende miki. Donc biso mamo bato tozo bakitira biso, tolanda te, parce que toyebi ke biso tona souci, totala masa na biso, ami na biso. Ndenge Ebimi o tellement bozo préparer, bolingi bozonga su na ba système na bino, niveau bozokende, il faut ezosenga bongo, ebimi ebele ebele. Bosiko toba bamise ebele, toponaka ye poani. Ah, wana babuzoba te. Biso culture, nga asala lelo 17 ans culture pe. Non, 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 mama nzela molili te, na nanga correct, à l'aise, pepele, tranquillement. Bo ba succès, ba biloko nyonso obetaka wana eza ya pamba? Biloko tu obetaka esimbaka, eza ya pamba? Seke yo nayebi nanga te. Seke ntango mosusu omona mpe ce joueur que joueur asali, adribble na terrain, tiebi. Esilaka te. Ata mo combien d'animateur babima na nsima, baofile. Wana eza nde Nzambe asalela ngai, wana eza ndenge Nzambe asalela ngai. Eloko fo bimisaka, esimbaka kaka, esimbaka kaka, esimbaka. Eza ndenge Nzambe asalela ngai. Nzambe asala bato omoni. Il y a aussi des phénomènes qui existent dans le monde, parce que biso nyonso toza ndenge moko te. Tomona lelo na so te, même na bahistoire, omona bato bagrand baleka na bamboka oyo osanti mutu moko neti ba Archimède oyo, banani banani, basavant mwa minene baleka. Mais omona so oluki lelo moto abongo na mokili, eza su te. Donc moto na moto aza na ndenge na ye. Yanga eza nde Nzambe asalela ngai, yo natindi yo, parce que ngai nasala musique par hasard te. Nana issu na famille musicale, musique nanga eza mambo ya solo. So otali biso tous, otali même na bajeu oyo, baconcours badanse kaka Vodacom kata danse, petite sœur na moto aganyaki yango, Jessica Shishima, ozali 50 000 $, petite sœur na propre. Oh, c'est vrai. Ye moto azwaka yango. So otali, donc toa bamise ebele, petit na mosusu Winnie Mandela azalaka chef te ya badanse ya BCBG, tikani ya poto. Soli oncle yanga bongo ene abeta na Viva, abeta na Nouvelle Génération, ba Richard bongo, oncle yanga solisa table. Donc babelo bongo akufa, aza solisa bozi. Donc toa famille mwa musique, donc tosala musique. Petit nso, bapetit nso babotami kaka lobi lobi ya ba David bongo na miso na poto, baorape danger, bamisu na baÉtats-Unis baorape danger, baza na balabel ya makasi. Donc tosala musique par hasard te. Donc ya elo mosala makila eya don Nzambe atya na kati na biso, yango ezobangisa bato. Bato kisi eya nango kisi te, eya kaka boulot. Donc biso tona souci mpona masa so nono chaka vraiment quoi. Bango famille balandela makambo yango, esala biso bien. Soki kutu eza kutu biso orchestre ko eza mama famille, esala biso kutu bien, parce que balongola yango kuna, bazongisela yango bango, retour à l'expéditeur. L'essentiel déjà, bino boyebi place euti. Voilà, toyebi deya mamu nini. Même bamasa ne tu, bato tu na banjili bayebi, bato tu bayebi nango ke non, makambo source nango eza boye, source nango eza boye. Mais taka tona tele mwa toloba te, otanga koma mutu ekomaki batanga ekombo nanga, toyebi ke eza bongo. Bato bakomi comprendre ke oui, benga balatisa bamisien mpe po ezalaki mpo babetaka musique ebima neti so ndeni na miti, baso baso bacomprendre na bango. Merci beaucoup, Clips. Nga nalingi avant tochite mpo totika oyo eza en pleine répétition, nayebi te, nga na kolinga sele biso mwa symbiose. Tolobeli trop biso ba œuvre wana, mwa kikala na yo papapapa, osukisa biso na mwa fimbo. Bon, nde eza wana vraiment napesa non, mais moi programme na ça mouvement vite fait, tosala. Mais c'est Google aza na Paris, akenda obimisa livre na ye, ebima livre, c'est siaki Le petit bonbon de la sagesse, ese siaki ebimaka na mingi ta. Mais na compte ya 57e anniversaire indépendance na biso, le 30 juin, toza na Kenya, na Nairobi, tobeta ndule wana. Donc tolongwa a le 25 juin direction Nairobi, mais soki alonga mamo Paris, tokutani na Nairobi, tobeti. Towana ye affaire à 4 concerts, 4 à 5 concerts kuna. Mais premier concert eza le 30 juin, fête ya indépendance, tobeti na Nairobi. Après biso ozongi Kini, boyaki Paris, abimisi livre. Ntango aya Kini bo, tosali mamo clip ya Debout Africain oyo eza déjà na iTunes, partout partout na plateforme ya téléchargement, clip ya Debout Africain. En même temps, ntango ebima, après tozongeli sikoyo, tocontinue studio na biso, tosala ya Bwa Mabe. Wana eza album tobimisa, boyoka banzembo na biso eza na kati. Boyoka na générique tosala mikolo ya Bwa Mabe, titre yango ezali Épaisseur ya molili. Épaisseur ya molili. Épaisseur ya molili. Mpona nini épaisseur ya molili? Kasi bocomprendre ke molili mpe eza na épaisseur. Donc osandi baki oui, molili mpe, parce que molili nde eza. Epesa bato bacalcul pourquoi na batitre na bino il faut moto akoma raisonne molai. Te, nde eza batuna te mpe bake na mbonda bato ntango ebeta, boyoka. Donc générique eza, titre yango eza Épaisseur ya molili. Bato bayeba te molili mpe eza na épaisseur. Donc bocomprendre yango sikoyo na Bwa Mabe. Donc boyoka mpe nzembo na ngai, nayembela Chiko Luba na Merci. Oyembela? Ben oui, nayembela Chiko Luba na Merci Shedek. Bayembeli yo to yo mo oyembi? Yo oyokaka ntango ebima. Donc toyi mwa biso na orchestre mobimba, mais nga mpe nasala intervention na kati, parce que ya nzembo na nga. Oyoka morceau na yo? Te, moya tobeta yango sikoyo boye eza te, mpo oyebi kaka. Soka parti kaka au côté na yo osalaki oyo. Te, parti na nga moya asala yango na mitu eza te. Nabomba ngo nano, nabomba ngo nano, bozela kaka, bozela kaka, nabonga nano bacri. Wana ozobanga mpo studio ebongisela yo? Te, nga na deya animateur aso na misa. Na animation, ça va. Sikoyo na chande. Te, déjà nga ntango nabwaka, déjà nayembaka déjà. Soki lelo nabwaki na Debout Afrika, oyoka nayembi: Respectons tous les emblèmes de nos pays. Peuple africain, mets-toi debout. Debout africain, tous ensemble pour l'Afrique. Africa, stand up. Everybody for Africa. Donc nga na bande mo nabetelaka. Donc yango moni nga kokompare nga baanimateur mosusu basala bamakele, baganga nde magorodo. Nga na moto apesaka elengi. Soki nga bango ozoteyama, ozoka mpe na bilengi na sentiment, comprendre. Donc eya kuna basere mosusu bayesanga ma équipe. Soki tana oka voix nobna etianga bachair de poule mposa osuba. Ah, ngai ye. Donc marato, donc toza wana bwa mabe yango ezwa nayebi bato balinganga baza trop. Donc mwa biloko awa. Sembiso wana ko babiloko no akala wana. Nati makoke bakobanga monganganga iyo éclipse solaire asimba bakuchika ye zotama nzotama enzoto yibila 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 nanikamba yo yibila nkoto ah, yibila nkoto kosizola wowowo sona su vite fait. Ah, tobina mopanzi nonono mopanzi yoyoyo mopanzi mopanzi eh, zwa seta. Donc babiloko eza ebele. Akuna mwasi zole tatu yoyo ala mozali bomaliaka na fulu. Suka na rai. Danger mama yi. Donc so toye susu na babiloko nati na tobeta mikolo yayibina dansa bacouturier yolele si ekota na tonga takobina dansa bacouturier yeya bina dansa bacouturier o tokobina singe ekota na tonga. Ale soko osakani fimbu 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 fi. Donc voilà quoi. Donc bozela sikoyo biloko ya bwa mabe ezwa bosentir. Nayebi ke Pito Luka ya motema ya Ilashi, mama na biso Ilashi, tozoya kuna na Kampala, tozoya na Nairobi, tozala na bino kuna tu bamwa miracle bafi na biso badefau tozala kote kuna. Numéro contact bao bana besoin na yo balisepela wana. Rais Chibanda, yoyebi kaka Junior Mukaso, Enik Josue Kakuji, bokobeyanga na +243 9 91 60 77 41, +243 9 91 60 77 41, mpona bobima na bwa mabe ndenge Umberto Kitabazo, le notaire de BX, na Papi Masuta baosola na bastela Bouwe na Paris nde baosola. Donc dégâts. Donc mososo oyo yeso baanimateur. Donc petit na ngai Sire Ebengo, babiga place oza na Belgique, Strata Coach ya Nkolo Matiti, bambota to mpasi bozali. Donc on est ensemble, bozela boya mabe et puis na Debout Africain. Merci beaucoup. Nini au public eko retenir na passage na peut-être oyo totuni yo te, oyo peut-être elingi message ekende? Te, bazelaka bapreuve. Biso oloba na so trop te, bazelaka baœuvre déjà. Bozwa deya Debout Africain, bobina, boyoka na boyoki na français, anglais, ki arabe, ki bambara, ki zulu, ki portugais, naboyaki na swahili, lingala, naboyi na balangue ebele mpona sala na démontrer niveau ya capacité na ngai. Donc pomona ke toa ndenge moko te. Donc eza te ke yo comprendre na motu moko boye, animateur mo abimi lobi lobi obi animateur moko boye. Nalingi peut-être tokona biso na suka, mais natika na deux questions mona osituna yo na ndenge ya polémique te, na ndenge kaka na ndenge mpena ya kibomoto, na ndenge ya sens. Bon, avant nakende na question wana, première question ena, deux questions wana osukisa. Question liboso natuni Eclipse: à part na Cultura Pays Vie, opensaka mpena oyo nani, oyo animateur nini oyo osepelaka obwaka na ye? Zala mpena sincère. À part na orchestre na bino na libanda, baanimateur quelle que soit génération nyonso, mais ngai nako préféré génération kobanda na bino na bavie te, kobanda na bino ti lelo na bapeti oyo baye lelo, oyo nani oyo Eclipse omona soki ofandi olobaka te ye mpe so nasali na eloko ekozala bien? Te, ba Congo déjà eza mboka baanimateur batalentueux, ba trop dans baanimateur parce que be baboka na bango bien. Oyo ya yo kozanga choix te quand même. Bis baanimateur déjà neti babercy mosusu obwaka déjà na bango, bato bayoka déjà banini esimba mpe bato babina. Baanimateur baza na bango ebele neti banani nani vena, ah, ata banani baanimateur baza bango ebele neti yo osepelaka mpena, osepelaka obwaka na ye, okosepela obi te ye so tobwaki ne mpena. Donc na ndenge akendaka wana nanga ozala bien. Déjà nga déjà mpona bwaka vérité. Te, mpona bwaka na motu, il faut nga nene non toza déjà badécadence ya bavoix mpo ezala bien. Mais tokobwaka so mpe na n'importe quel eleka kaka bien mpo susu neti brigade abwakaka bien makasi. Mais nga nene tosala balikolo, mais tokobwaka mpe na mpe esimba parce que c'est un grand bosseur. Donc garçon mona fesake makasi. C'est-à-dire que pour tozala bref, c'est brigade. Brigade mpe ye biso tobwaki na esimba nango, mais ozwi mpe ata mpe nga na standard, ata biki nyonso tobwaki na esimba, parce que déjà asala lourdeur, nga nasala likolo. Nayebi ke babilo na okota kota kota na esala bien. Banani baanimateur baza bango ebele ebele, banani tu baanimateur babotama mikolo baa mpe trop. Donc oyo nyonso atravaillaka bien na maboko na ngai bien. Banani oyo balobeso baza wana, ye mpe donc nayebi mpe kosala mwa genre, voilà. Merci beaucoup. Mais dernière question na poser, eza na ndenge polémique te. Est-ce que eza na baanimateur oyo mpe baopesa kanda par rapport ya comportement na bango bazali? Te, baza na bango ebele, baza ebele fort, parce que bapeti ebele mitu esala su bien te. Bango na ndulu ndeye kaka omeli bangi, omeli bawiski, oye komo ba n'importe quoi. Ndulu eza boulot, eza profession, faut zango mosala na pale. To azonga pale, babenga yango deya papa, mwana abenga yango papa, eboyi soki mpe yango sa babuzoba. Moi bato bongo bafingisa biso baartiste, surtout biso baanimateur, bafingisa biso, bamosa so nde biso nyonso toa clan moko, nde toa classe moko, nde toa niveau moko, nde toa mentalité moko. Toyoki beko oconfirme biso tant que yo chef d'orchestre na Cultura Pays Vie, toyoki beko que on dirait Jesaka olinga azonga mouvement. Est ce que c'est vrai? Te, eza yango barumeur. Kama toyebaka oyo nde bato balobalobaka oyo non, Cultura babomisaka misu oyo, Cultura basala boye. Eza yango masolo ebetamaka na mabalabala. Toyoki mpena ke non, azolinga azonga mouvement, Jesak Tipoi. Te, biso nga so so alinga azonga, ngai en tant que chef d'orchestre Cultura na ngai aza informé. Eza yango barumeur, eza mambo lokuta. Alingi nazonga te, asala deya chemin na ye, mais aza nde masa tokutana so, tosola so, mpasi toya so binemi te, aso tokutani ne mpe mwa mbote, salam, mais po azonga mouvement te, mpo biso ja aboye. Malgré na kati yo te, malgré na de ya nani ya cellulaire cellulaire, bazelaka bino nakende eloko wana bomata, mais babiyosalaka yango te. Bato bandaki kozela mpena yo mpo mata eloko wana nde babetaka wana, bobeta yango, mais bato bakanta bilenge. Te, bon, wana omoni na ndulu ya cellulaire, na matanga ya cellulaire, biso tobeta butu mobimba, beta butu mobimba na ti ntango omoni na invité baanimateur mosusu totravaille na bango, nazali tia cassé na ntongo to toyei na presse mpo to représente kaka bo toleka, nazali tia fatigué. Omoni natikali bamasa mosusu babwakabwakabwaka mpo esala mwa bien, mais baso bato baposa bayoka biso, batiaka CD, bayoka ba e mpo tobwaka na ye baalbum ebele, batiaka bayokaka. Motu moko aye na balare na ye, atie balare ne bino de. Te, wana affaire ala babukana te. Soki moto aye na likonda, tobeta biso bord vie na yango. Des fois okutu banini naloba na télé, azali na projet na petit na posa boya awa na prochaine nini wana obimisa, bobetela ngai yo na masana wana banini. Donc eza kaka moto atyo ela, tosala na biso, totravaille na biso, y a pas de souci, hein. Biso ozala totala ne mbongo. Merci beaucoup vraiment. Toyebi totika na te, dernier mot na yo na passage ya émission. Vraiment, dernier mot na ngai kozala kaka ke bopesa so confiance, nde bomisa pesa so confiance. Tokende Kenya, so tozongi, tosali kipa debout africain mpe tobimisi bwa mabe, bosentir degré nini tokende yango. Patrick Diongo, yebi kolala te, John Image, motema ya Patricia Tumba, ye moko, merci Shedek Chiko Lubana, deux fois maître, motema Sapis Nombele. Donc nalingi bino ya trop, bachristien Blashe, bino nyonso na Paris, Fifi Masudi, Fifi Masudi na Suisse, napesi wa mbote trop parce ozali vraiment grand stole na Londres. Émeraude Libanga ya talo, napesi wa mbote trop parce ozali na Londres wana. Vraiment, Nzambe azala na bino no ensemble. Merci beaucoup, merci wana. Mikolo masolo eza bongo ya Cédric Neige, Cédric Neige, motema ami na Neige, donc deux fois te, Cédric Neige, le jeune boss. Donc ayambi te, ye mpe tozo immortaliser na bwa mabe, boyoka Cédric Neige. Vraiment merci quoi. Merci beaucoup, merci vraiment, wana ezalaki Clips. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Pourquoi pas remercier monsieur Carcelo Pabata, napesi yo mbote place ozali, monsieur Parcelo Carcelo, monsieur Carcelo Pabata, motema ya mama Swaz Pabata, bango bazalaka na kati ya Suède. Napesi bino mbote. Marchevêque yango yeyo, marchevêque yango yeyo nde mwana yango, mwana mobali oyo akonda, mwana mobali yango akonda, oyo adimna boye, mwana mobali oyo akonda yango yeyo yeyo. Vraiment merci beaucoup, merci beaucoup na monsieur Carcelo Pabata, motema ya mama Swaz Pabata, bango baka na Suède. Na nanga koboya bino mpo bino mibale bolingana, bolingani makasi koleka Adamu na Eva nde balinganaka. Po soki Adamu na Eva balinganaka makasi, Eva alingaka alesa Adamu mbuma te lokola mama Swaz akoki kolesa monsieur Carcelo mbuma te. Seke bolingo na bango mibale eleki bolingo Adamu na Eva. Yango marchevêque Mbedi oyo, autrement dit Dizamati, la racine pivotante, la grande marque, leader des orphelins. Le roi Salomon, le trois fois ligue, le cinquième veillard, le maréchal de la presse. J'étais, je suis et je resterai toujours 10 à match. Alobi na bino. Merci mingi nde bolingana makasi, monsieur Carcelo Pabata na madame Soaz na kata Suède. Napesi bino mbote, marche avec ye. Et pourquoi pas à toute la grande équipe. Na remercie encore famille mobimba, famille Amani. Napesi bino mbote place bozali. Mais nazolobaka na mingi mingi na site ya Sango ya Congo. En tout cas, nga nalela nga mbongo na bino te quoi. Botika kopirater baémission na nga. Bozwa Sango ya Congo oyo tozoloba, botika vraiment kopirater baémission na ngai, ekosala bien te makasi, parce que nga na travailleur ya EHP Media. Bofuta ngai te, tobenganga mpe te, mais quand même ta bozozwa baémission ya bato, botyaka yango. So bowana besoin, bowana besoin, bozwaka baémission na ngai, botala, botyaka yango na site na bino. Bocontacte, bocontacte entreprise oyo. Numéro eza wana ya Londres oyo bomoni, numéro ya Londres 0044. Bobengi numéro wana, bokosolola na kolo site oyo ndenge bokoyokana baccord, ndenge bokoyokana kende. So bozwaka baémission na nga, botyaka epa na bino là par là, problème eza te. Wana ntango bino bokoyokana, omona te nga mpe kosala nga bien makasi. Wana nga mpe na kosinga mamo droit na ngai emata, lar na ngai emata. Mais so ta bosala bongo te, boboma cope na ngai quand même, eyosala bien te makasi. En tout cas, bomeka mpe kochanger, sinon te entreprise oyo ekofunda bino. C'est ça, yango wana oyo kanga na oyo koloba yango wana. Merci beaucoup, na remercie tout le monde, na remercie GK Kabala, la principauté, ata babi ozoyokana lisusu te. Et en plus masolo kaka ya tshombo, ah, masolo kaka ya téléphone, téléphone kolo. En tout cas, naboyi natanga kombo na respect pena, na respect, ah, na respect pena. Naosengaka téléphone so eza na motu moko apomete nga téléphone. Naosenga, naboyi natanga kombo. So eza na motu apomete nga téléphone, tshombo naolelaka, tshombo naolelaka téléphone wana ya genre wana ya bien wana olaka nga wana, mpo naboyi natanga kombo. Mokili eyoka, nasengi kaka téléphone wana oyo wana olaka nga wana ya bien wana, eosala nga bien makasi. Je dis et je dis et je finis. Ciao, à la prochaine, bye, merci.